Tendance Magazine, Espoir de Kin, artiste Lembiaka d'or. Merci na mokolo si Alain Ndele, Alain Ndele, Alain Ndele. Nouvelle Tendance TV. Alain Ndele, The King is back. Yo bongo na Espoir de Kin. Bosabone. Ya. Voilà, bana poto, bana Londres, bana monde entier, partout oyo balingaka Naomi Abiba, eh, Naomi Abiba la star. Babi mannequin nde mannequin Fally Fally Ipupa yemba mannequin, mannequin en tout cas. Bon, so aza munene soki mutema pasi nza bi mannequin etali yo. Eh, nga alobi na nga pona osela na nga taille na nga. Etali bino. Et voilà, bon, en tout cas, vraiment, merci beaucoup. Napesi bino ba bonjour. Mbote place nyonso boza en tout cas, mabuta ka ndenge na ki déjà na ba hein, senti kanda te mais nazalaki un peu monté. Voilà. Lelo oyo en tout cas vraiment sujet na yeli ezalaki sujet lelo sujet eza ya ba musicien. Ba musicien lelo oyo bakomi comment nakoba te ke ba musicien kotia na bango en général te naobanda na ye moko papa chéri binadama. En tout cas vraiment papa chéri place oza vraiment bambote ebele. Lelo papa chéri comment répondre ba population, répondre population liboso papa chéri toyeba ye ata balobi ata population bafingi ata balobi batuni elomo te arépondre te. Mais lelo ces choses graves tokomona kena papa chéri azo répondre na ba population. En tout cas vraiment esali biso pasi et comme on dirait terme membre, comme on dirait l'homme, la population comme je te bloque, je te bloque, mais pourquoi tu me bloques, pourquoi je t'ai fait quoi? C'est ça le problème. En tout cas vraiment bana poto bana Londres, hein, nayebi ke non, bo, bo, la nanga vraiment. En tout cas vraiment tomeka mpe nanu tosolola naza ba chroniqueur na ngai awa nazwaki ba, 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 ba ngambe mibali, hein, belombe toswana bango tomeka discuter à propos ba question na nga oyo naza nango à propos ya sujet na nga oyo nga na ememeli bino bana poto bana Londres, hein, à propos ya makambo oyo nga nazomona awa na Kinshasa ya lelo. Bon, c'est pas nayebi pe te ya peut-être pas na nga na moni yango ta mosusu eza nango bien, mais tomeka ngo to na ba envie ya moko, envie ya moko, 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 tomeka na koyeba qu'est-ce qui se passe. Pour le temps surtout qu'on condamne son papa chéri, mais peut-être aza ne pe na raison biso toyebi na biso te. C'est ça le problème. En tout cas vraiment je salue mon boss place azali Alain Ndele vraiment kitoko vraiment Naomi Abiba toujours na musala kaka zo continuer ka musala zo sala ne ka musala kaka ndenge olusenga na sa musala yango nde Naomi Abiba azo continuer musala. Moi déjà chroniqueur na moko junior akota déjà, akota vraiment vraiment tout à tout mekana ko solo la babi kene lombe mobali, chroniqueur moko boye bon ninga lobi zate boyo ka kaka bonjour junior. Bonjour, ça va? WhatsApp kaka. Ça va bien et toi? Oui, oui, non, sur la rana batou nanga, voilà partout. Donc le anniversaire, il y a ville nanga moko en France, dans le vieux Dodé voisin les vrais. Donc sponsor nanga. Le vieux Dodé voisin les vrais anniversaire na ye lelo, ala muta mbongo makasi. Yo pe fond de bois. Oui, joyeux anniversaire vieux. Dodé voisin les vrais, Dodé, le Dodé. président. Dodé, là. Dodé voisin les Dodé, vrais. voilà, Dodé voisin Le les président vrais. du Fondation Franck Ewing à Paris. Voilà. Il y a sponsorisé ni bateau, hein. Sponsorisé bateau. Donc, soit mon ça nous ça nous bien à sponsoriser. Et puis, vient dans Ramsou dans master ni morobo. Il y a bourgeoisie dans les centres à tambo na ba Ferrari, ba Lamborghini na ba Il y a France. Lamborghini. Eh, ce qu'on y est, c'est que l'empereur Francine Nzongo Blanco. Eh, ba vient dans Rambo ya ya ya. Ba soutenir, soutenir nga ba ni ba na ba mbongo. So besika à partir Facebook, besika l'empereur Francine Nzongo Blanco, au monnaie bien ba Ferrari, au monnaie bien ba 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 bateau minene wana. Et puis le président du Fondation Franck Ewing à Paris, Mobile ya Kéliane, la patronne Mokolo Dodé voisin les vrais mon vieux, mon sponsor officiel. Wana siko azaka sponsor na ngamo. So lingi on nous boit quand même mais en sponsor te mingi mingi sponsor Ah, za. ezalaka. Eh, Mais yo ezalaka. yo yo na rokabelo ata Francine Nzongo Blanc quoi, l'empereur. Ouais, Francine Ah. Nzongo Blanc, Ah, l'empereur, donc, joyeux anniversaire, bon mi anniversaire na Ah, ba lelo. oh, joyeux anniversaire à vous deux. Voilà. Donc, Donc, c'est un peu voilà, ça. c'est ça. Junior, en tout cas, vraiment, lelo na benga kyo awa poto meka ko solo là, vraiment, à propos sujet na nga ya lelo ezali boye, à propos ya ba musicien. Ba musicien ya lelo ba komi ko répondre na ba population. Na kota na bon, bref, tout lo ba komo déjà nga na bana déjà na Batanga komo, kaka, batanga komo, kaka, batanga eh, kaka, ba loba bango. pe kaka, c'est ça. Nga déjà na bana déjà na komo papa chéri. Papa chéri lelo a répondre. Papa chéri wapi? JB Piana. Ah. Ah, papa chéri, Ah, mais JB faut le Piana, dire, pour papa moto chéri, bah, pamba. ebele. Ah, bah, papa chéri, bah, c'est belé, Mais hein. nga pe père, Voilà, nga pe. papa chéri, JB Père, là. Piana, moto ba bi kena. Bébé. Oui. Père nanga père papa chéri nanga. Papa nanga père François Botinga. Ah, bah, donc, soit reste, Omoni papa chéri nanga. Oh, te. Omoni kombo o, Ah. Daou. Ah. Moto aboti nga aza na France, papa jeune ye mpena avec beaucoup de respect mpo atalaka nga, atalaka bino nyonso to. Père oyo aboti nga, Eugène Dausika, père oyo aboti Junior Dausika, vraiment donc merci beaucoup papa, je suis fier de toi. Merci. Voilà. Aza papa chéri na nga. Ah, aza papa chéri. Bon, nabongisaka kaka mpe mosusu bato papa chéri na nga. Te papa chéri aboti nga. Te te. Papa chéri JB Mpiana moto pamba. Balobi ke non lelo toyokaki biso nyonso ba chroniqueur bazalaki, ba chroniqueurs bazalaki. Papa chéri alobi na question ba poser papa chéri question, ba poser question. Papa chéri réponse na ye ezalaki boye. Papa chéri alobi à propos ya album na ye nanu a répondaki bato. Lelo oyo ata yo mpe nde oza bojunior okomi kaka je te bloque. Je te bloque. Bala poto bala Londres awa makambo oyo ezoyinda na Kinshasa lelo ezaka je te bloque. Maintenant pourquoi étant que junior oza chroniqueur, est-ce que place papa chéri a répondaki population pour toi? À répondre population alobi Papa chéri, er ba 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 Bato balelaki. Bato ba ba Baleli. fait esali mpe bato pasi na maloba susu alobaki alobi nini po ye aye epa aye na concert ya Ibrator na showbiz yango bato bakomi kolanda ba balanda ye basala ne ba émission po ba poser ba question à propos ya ya ba ya, ya, ya album na ye to ndenge nini to soki po aza so, bo, bo, moka bo na lobaki na mais esala ya e choquant vraiment bato et ça on dirait que non ata na ba musicien mosusu choquant bango et ça on dirait que non et ça bango vraiment pe bien te zuwa papa chéri tam so komika côté moko asiki pe côté moko to comprendre te. Nga na loba boye vraiment na pesi bato tout ba olanda biso, hein, donc na pesi ba mbote oh site nino site nouvelle tendance, hein? Nouvelle, ah, nouvelle tendance, wana CG na nga. Ah oui. Nga bengaki ka CG. Na bengaki CG Alain Ndele vraiment place aza ayebi apesa nga ba conseil trop car par rapport à mama ba boulot na biso. Mon CG vraiment donc namoni, namoni pena ba bebe, namoni donc vraiment boulot coup de chapeau yo pena toki ba sango ki ofutaka wana loka bato mosusu te. Nga nga loba Nga songi songi. Nga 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 loba boye. Ah, voilà. Omoni JB Mpiana vie na biso mpo nga na benge JB Mpiana aza ni papa chéri na nga te. Donc nga na benge JB Mpiana kombo ni yango wana JB Mpiana papa chéri na bato oyo aza papa chéri na bango mpo nga aza ni papa chéri na nga te. Nga papa chéri na nga eza père na ngai donc aotala nga vraiment na loba boye mpo na bato babengaki papa chéri kombo mo mpe bakoma benga ye papa sans chéri. Papa sans chéri, Yeah. Papa sans chéri mpe bakoma obenga. Papa sans, bon, yana ndenge akoboma te, ya, yaka bakombo toyokaka pendant vraiment bo retenir nga rigueur te. Papa sans chéri to papa chéri donc vraiment biso tout tozalaka toza ba amoureux ya bonne musique. Mo biso ba oyo tina ndenge toyeba boulot oyo tozwa ba temps ya koyoka, ya koyoka, ya koyoka ba Titanic. Toyoka ba fait de l'amour, ba œuvre. Pona mona pe nani so Daïda, Daïda. Mwana ne ya mwasi. Mingi mingi olekaka, ba œuvre. Na bite ye pe landi kaka papa soki papa chéri to ndeni. Donc ba œuvre. Toyoka ba TH. Sikoyo toyebi te pendant un certain temps to sentir susu papa chéri te, soki papa sans chéri to sentir ye susu te. Elekela biso to sentir susu ye te, manque d'inspiration to kaki buluba to ndeni to yeba te. Peut-être, hein, ki mulu, omoni, mo baluba, baluba ba bato ya kilo. Amona, ya moi ki osa physique, ya moi ki osala ma sport, ya moi abima boye, ba nini, donc vraiment, moi, moi, ma orgueil moko boye. Bon, nga na ba, na yebite so peut-être eza yango. Nga na pesa conseil na ba fanatique. Po, po nga na yebi lelo. O nde za, ezalaki o bato ya BCBG, bato ya Wera bazala sous te, mingi mingi ekoma bato ya bonne musique. Bato ya bonne musique ya biso ba oyo. Toyoka ba bonne musique, ba Ferre Gola, toyoka ba Fally Ipupa, hein, El Professeur, père na nga moko Mobutu. Toyokaka ba Koffi Olomide, ba vie na biso ya Gbada, hein, bato ba beta ba bonne musique ba ebele, à part, Maestro. nani? Maestro Fabregas. Beta la musique. Maestro. Ah, il passe la bonne musique. Ah, D'ailleurs, le merci. maestro. Maestro wapi? Maestro ya nini? Ngai nayebi maestro aza bato oyo aguidaka bato banini banini. Walokute maestro Fabregas. Bon, ngai naloba makambo ya papa sans chéri, ngai makambo ya bamaestro awa nayebi nanga bamakambo ya bamaestro te, nayebi te so ya mabe junior mabe. Naolobaka vérité. Ezobina mikolo te, nzoto ebina te, eloko ebina kaka. Makambo nini? Biso toza baamoureux ya bonne musique. Oyebi bonne musique? Bonne musique ya nini? Oyo oyembela ngai na ya bonne musique, nzembo oyo toyembana, nayebi te so ya bonne musique. Bato baotala biso bayebi toyemba baliputa, boyebi baliputa avec Fally Dicap la Merveille, toyoka baliputa mwa ndambu baFerre Gola, Ferre Gola, toyoka banzembo ebele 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 ya bien. Héritier lisusu, moto na tembe. Donc hein, bato babeta neti Héritier mpe nabetaka musique ya bien, blague te. Les restes wana baobundana, non, naoloba mama vérité. Mais oyo nga nayebi, toza na baleader ya mwa ndambo basalela biso bonne musique. Les restes wana bambouye na bambouye bayeli biso, bayobebisa nde ndule. Donc nayebi biso bato ya poto baotala nga vraiment, papa chéri to papa sans chéri, eza na ndenge ya lisho te, nayebi te so oya mpe na ndenge ya mabe to na ndenge ya bien. Mais papa sans chéri, mpo toyebi ke mikolo ya mwasi te, JB Piana, ndenge ya boye tolingi azongela bamakambo na ye, bamusique na ye wana oyo azalaki nango wana, ndobeta liboso ya kala. Lelo papa chéri, tokoma kaka ke papa chéri akomi lokola Zaiko, ekomi kaka concert olakisa biso bayoji, makambo ya kala, makambo esila kala, makambo ya bayoji wana esila kala. Yo mona bajaponais bazala so na banzela, bato bakomaki no nde boye, obeti no mwa basket na yo, obeti mwa jean na yo ekangi likolo banini, obeti mwa t-shirt na yo, mwa lishino moko efandi banini, bato bakoma nde bongo. OFally Dicap amemeli biso banini, système ya swag banini, bilo mwa bongo. Yoyela biso bayoji, olobeta na musique, oyela biso banouveauté, ocréele biso banini na bien, yoyela biso bayoji banini banini vraiment. Donc mpo na ngai naomonaka eza manque d'inspiration, et puis ndenge arépondre bato eza non respect ya public et puis ya bamélomane oyo balanda ye, bazwa ata moko boye, bamisusu kutu babunda, mpo toyebi ke bafamille ekabwana, boswana mpena na famille mpo na nini JB na Wera. Mais lelo, tala lelo nde ya boye, JB akomo décevoir bino, arépondre bino, oloba eloko moko, soki je te bloque, soki je te Oui, je te bloque. Sikoyo ya obloquer banani? Sikoyo manque d'inspiration ya lokola moto moko boye aza dessus, sans espoir, ani so eloko asala te, ekomi ekomi so oyo otuna ye mpo nini osala so boye te. Donc akomoyina bato parce que aza susu na inspiration te. Réponse na mikolo ekomi ka je te bloque. So poser ka question, akobi so ka je te bloque. Mais manque d'inspiration, manque d'inspiration, manque d'inspiration. Ah bon? Ye aza artiste, toyebi ye tant que musicien. Sikoyo pourquoi apermettaki nani koni nini, Ibrator ye mpe baobenga mpe Ibrator petit petit Piana, pourquoi? Petit Piana na eza nango babiloko kaka bato balingaka bazwazwa neti Ibrator. Oyo nayebi, c'est un grand musicien, ayembaka bien, il a une bonne voix, ayembaka bien mpena Ibrator. Donc et puis toyokaka mpena musique na ye eza bien mpena ya recherche quoi. Donc biloko mwa bon neti baIbrator, baIbrator mpena soki ndule noyoka mpena baparole, baphrase ya bien. Donc na kati, mpo na nga, eloko asalaki wana nde ndenge alobaki abiki no nde aboye aorendre, azorendre JB Piana hommage. Korendre JB Piana hommage, c'est bien. Donc là, ça veut dire ndenge arandaki JB Piana hommage wana, c'est que JB mpo na ye donc aza ni limite, donc ou soit toyebi te carrière esili, carrière evi mpo tomona bavie na biso, baKoffi Olomide, bavie ya gbada, abeta beta beta baalbum, abeta beta malgré bato baboyaka ye, abeta beta beta baalbum, mais ti lelo azocontinue kaka koyemba, kaka azocontinue malgré basérie moko alingi asambuye ke oyo na babimisa so baalbum te. Mais tomona ye toujours au four et au moulin, azobimisa banzembo ya bien, bato baosepela nango. Yannick Sadiki depuis Belgique ayebi makambo oyo vraiment, nayebi te quoi. Mpo na nga, JB Piana manque d'inspiration, papa sans chéri manque d'inspiration, nayebi te quoi, nayebi te mosala nini ya tour osala na minso, eloko nini oyo apropose biso, apropose biso nini mpo biso toyebi tant que musicien, parce que apropose biso nini? Donc JB nani, plutôt Wera, seki alekaki na ye. Donc ando diembela ne Wera so to comprendre ba sera na ando diembela Wera. Nazonga na yo naza nga moko te, aza pe ye moko te. Naza na combattant. Babi le combattant de la prince Elvis Yanf. Ye pe naza na ye pembeni. Awa Elvis Yanf, bonjour. Oui, bonjour Naomi Abiba la grande taille vraiment babi mwana mwasi oyo asalaka mosala kitoko vraiment. Moto azosala mosala kitoko faut ko encourager. Tondimaka bato kaka te so bakufi. Tondimaka bato oyo baza na bomoi. Merci vraiment. Voilà, sujet na biso eza awa lelo papa, papa chéri, nde papa chéri arépondaki population. Lelo ekomi je te bloque. A bloqué banani? Population. Oh, aomi bloqué ye moko parce que papa chéri nde aza boye aza vie na biso quand nde masana nga junior de auta oloba papa chéri aza vie moko boye to comprendre te nini eyeli ye. Papa chéri tomesana koyoka. Pas meilleur que ça, mon frère. Boutique, exemple à suivre chez Odilon Mampouya. Toi, na poto na kini, bosa ilomo no. Exemple à suivre. Simple comme bonjour. Donc, awa nde place masolo efandi, awa nde so olingo olata, awa nde so olingo ozala chic, ah, so olingo ozala élégant, olingo ozala na tendance, ozala soye. Eza nde na exemple à suivre quoi, chez Odilon Mampouya, hein, ya Rachel ba fantaisie. Ba mocassin bien donc à Odilon Mampouya. Claudie, ouais, exemple à suivre. C'est encore possible. Poto na Kisasa. Poto na Kisasa. Ah, c'est encore possible quoi. Hein? Ba voix titi. Poto na kata ba nkinini. Deux fois titi. Ah, le what? Ba ba fait de l'amour, koyoka ba nzembo lokwa ba omba, ba Jeannette Bomole, mais papa chéri vraiment inspiration eza suite. Papa chéri abomi musique. Mais ba papa chéri baza na bango na ba mbongo, mais na mona siko ba musicien na ye nde aboma nde bango. Ba musicien ne pe balingi TVT. Bango nyonso bakomaka lokola JB. Voilà. Mais yango moni vraiment vena na biso Werrason coup de chapeau ve malgré malgré ba fali ba bimi ba ferre baza wana ba héritier watanda be baza wana mais oh ba mama yeso fa baza mais oh senti que Werra pe kaka aza le roi de la forêt apesa kaka makambo mais JB toyeba te vraiment eh yo ba je te bloque o bloqué banani o mi bloqué yo moko o bloqué banani papa chéri vraiment o mi bloqué yo moko o bloqué no batu te. Voilà. Bon, à propos kasi ya, ya, ya ndenge a répondaki population parce que papa chéri na kala toyebaki papa chéri abandaka ko répondre population te mais ya tour vraiment a répondre vraiment population qu'est-ce que ça fait eloni esali vraiment à propos ntango mosusu ke Ibrator abetaki concert wana na showbiz yango asalaki arendaki hommage yango wana epesi ye bongo a répondre population ou quoi je bon, papa toyeba te. Chéri na ndenge ya logique eza soni nde moto esali bongo omoni bana mo bana na ye moko oyo abimisa mais akobanda obetisa mpe baconcert ozwi roi nani Shai Ngenge aza sans impact ozwi Mignon Abraham sans impact ozwi nani akenda aza na poto kuna Gino Caporej kuta asilikaki asepeli na eloko wana te bango bana nde baza akotia mpe mwa bamoyen mpe babeta mwa baconcert mais aokipe bango te donc papa chéri eza kaka jaloux ya Werrason moto esali bongo motema pasi moto esali bongo mpo aza na mais toloba nini manque ya aspiration papa chéri cop na ye eza kaka alali na ye pongi alamuki adame adame ne fufu evide abendeka ben JB atambola te na moi donc toza na posa na te papa chéri lamuka zongisa biso basera ba fête de l'amour baomba ba Jeannette Bombole ba nzembo ya kitoko wana toza na posa nango toza na posa te ke otika biso mambo ya Ibrator Ibrator amona bato aza mona Fabregas Fabregas moto abimisa ye. Voilà. Pardon bébé, donc nanga na insisté lo mo boye. Eloko elekela nga, eloko ekamwisa nga. Po mo biso to ba mourir ya bonne musique quand na to bisa. Mon fali, asa fierté ya musique makasi libanda mboka partout. Bona ngo robo yango. Mais so otali lelo ba jo nani Mosaka bato ya JB papa sans chéri ba moleka na ba écran ba fingela biso artiste na biso. Sko elekela nga JB mukolo bongo makasi waso na inspiration te mais kotinda bato ba fingaka Fally Ipupa el professeur vraiment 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 na comprendre na comprendre vraiment héritier papa chéri amodi na sima héritier na ferre c'est honte soni yo ando boya bango ti okomi lelo oh, héritier de la musique congolaise c'est héritier Watanabe o ferre gola ni mais yo ando boya ferre ti lokola papa chéri JB Piana papa sans chéri autrement dit azokumisa Ferre Gola Ferre Gola leki ne na mosika Papa nakumisaka na ndenge ya na leki. Ah, surtout quel Ferre Gola Ferre Gola mwana ya vie na biso de la forêt nyama. Sikoyo Fally Ipupa artiste ya monene asimbi mboka oyo nyonso to Afrique mobimba. Wana naofinga te, naosala critique na nga. Naosala critique. Naofinga te, nafingi te parce que nao ba vérité bato tout bayebi. Oleka otindaka bato bafingela biso artiste lokola Fally. Hein? Bafingela biso artiste el professeur moto aoyela bino ba trophée na mboka papa papa sans chéri quand année nini ayela biso ba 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 nini babenga bani ba trophée à part disque d'or ya mbata oyo bazwa na fait de l'amour ezalaki nini soki nini nabosani kutu album mango so nini soki ya mbata kutu azwa susu disque d'or to ndima ye azwa susu disque d'or to ndima ye eyaka critique parce que ekomosopa nde ye inspiration eza te omofinga bato bafinga artiste na biso ya monene Fally et puis oyo eza biso jete obloke nani pas midi chez toi obimisa na mwana bien te oyo ndeko na nga alobi obimisa na artiste ya bien te vraiment. Donc naoyeba te bana bavoix bien te album nini groupe mobimba ya BCBG Wenge BCBG bapère na bapère balekela. Ngonga mosaka lelo alingi akoma député, alingi apostule siko biso bachroniqueur na bachroniqueuse topese chance. Sikoyo na bien Mosaka akoma député, est ce que oyoka dia place Mosaka acomposa ta phrase mo na français? Mosaka, est ce que yo kutu nde abona si oganye na français? Na Mosaka aloba nini na parlement? Bino nyonso tu bokomi kaka na opose na opose, boloba nini na parlement? Eh, boloba nini na parlement? Nzambe na ngai. Po bayokaki ke na biso ntione mpe apostule yango, batindi kaka Blanchard Mosaka mpo ambuye baaffaire. Mais Blanchard Mosaka aza ve na biso, ve na biso ya kitambo oyo petit na yo Elvis Sianfu, le combattant de la presse. Ve conseil na opesa yo, ve vana makambo wana eza passe. E ve opostule député, ah, ve okoloba nini na parlement? Ve kanda aloba epa wa? Ate omoi mama oloba boye na parlement, na parlement asengaka motion, mama motion otombo ebena boye. Tala bato ebele, bapapa na mabandi bavandi banini. Ils sont pour, ils sont contre. Omoni baartiste aloka baFally Ipupa na bakongo, il faut topesa bango mpena bafleur parce que kozala nominé na vraiment félicitations na monde déjà nata déjà nzembo na ye déjà eleka déjà. En tout cas kozala nominé na babitu awali wana eza blague te. Po papa chéri akóma baplace wana yebi te ntina po atikila ya musique abeta nini. Papa chéri nga akontake so artiste musicien te. Papa chéri natiaka ye lokwa aza ne staffaire père moko bazwani mbongo akomani ambianceur vie moko boye ya moluba te mosusu azala mpe nayoka mpe aso diamatifere. Bon, akopera ne ya mituka mpo kote mpena baartiste musicien nga natiaka na ngai esu te wana. Vraiment papa chéri nde ndeko na ngai abengo so papa sans chéri so ndeni. Mais ve so omoni ke ndula yango okoka yango te bien, tika na yo, tika baWerrason babeta ba musique, baAdolphe kutu omona banzembo bamama vi na nga tata. Merci vraiment, hein, merci. Mais JB, tozo comprendre te problème nini eza epa na yo, hein, problème nini eza epa na yo depuis kaka mare, hein, asala mwa système yango ekotisa mwa système mbe nini so bato bakoloba no boseka balingaka toolamusa ngo nde wafi na biso wana opesa biso bonne musique, hein, matoi na biso eza na poso ayoka ndeti nga azalaki fan na nzembo omba omba e omba naleli osati vie anda oyemba. Mais vie mpe akoka soki oyemba te. Namona na 3 jours awera wera abengisi bayemba nzembo dade elembisa nanu singa nga mpe nalembisa yanga oyo avona yango clair. Mais vie tellement baprémisse ekota trop, ah vie vraiment non, voix ezobima te. Mais osati de la forêt mpena so atemi na podium mpena boye vie atia bade wana dade elembisa nanu mpo wera travara wera soki na baconcert ya bacoulisse omona ye wera asala omoni na basala musculation vie asala mwa. Mais JB vraiment hero omoni tozosala émission hero alali e nga abima hero abimaka o e loisir ve tika loisir ve oyo bapeti na yo bachroniqueur tolingaka yo, tolamusa yo, tofingi yo te mais tolamusa yo ve toza na posa musique na yo. Bajeannette Bombole, pepe kale ya mpanya lamuka omoi banzembo wana toza nde na posa nango. Tikela biso mambo te bloke okobloke nani omi bloke yo moko na bana na yo. Akoma usasa pemi na ye asala nanu Ibrator. Te asala Ibrator nde Ibrator déjà asalama. Fabregas asala Ibrator bo Ibrator ayebi te ke Fabregas na bimisa ye. Ibrator ayebi bien papa na eza Fabregas. Totika mayeso Fabro na peso mbote toza kaka danse lokolo nzoto elingana te. Merci vraiment na ah, vraiment tala Ibrator ere okangama na moto asila yebaki yo mpe osala boye. Conseil na bapesi, oza jeune, luka bato baza na makila ndeti baFally Ipupa, baFerre Gola, baHéritier Watanabe, zalazala na bango mbe bamasano badeplique bozalazala na bango mpo bapesi. Mami papa chéri abetaka su misiki te, papa chéri azalaka su musicien te, papa chéri akoma ne staffer. Commerçant soki diamatifere soki nani toyebi te, abeta nani su musique te. Ah, papa chéri, yo obeta nani su musique te. Voilà, Elvis, vraiment, bana poto, bana Londres, en tout cas, Ah, vraiment. mbote, hein. Oui, tout le monde déjà, monde, il faut monde de la famille. Ah, mbote vraiment na vie na nga James et Charlie 00007 toujours na temps, toujours na top, mwana poto ya tongo ya kala. Honorable ya wifi bopili, hein, ngambe ya bana Londres ve petit noyo le combattant de la presse, moto ya makambo, moto azopesa charge, babi makambo eza pasi, charge charge. Donc mbote na bana poto nyonso oyo balingaka le combattant de la presse vraiment. Donc oyo alingi amona ngai, akotaka na Facebook, abeti kaka Elvis Yanfu, Elvis Yanfu, bomona ngai na Facebook. Tinda demande na korépondre yo. Soki olingi ofinga ngai, lukaka kaka na Facebook. Soki olingi okangisa ngai, lukaka kaka na Facebook. Donc eza mpenza bien vraiment. Napesi mbote na Dadi Yakuza, grande puissance, hein, Paris t'appartient, contrôler Paris vraiment. Donc ah, papa chéri, zongela ndule, zongela ndule, vetika olala bapongi. Papa chéri, papa chéri, zongela ndule. Ombato na poza ba ombana taka banzembo ni mo abeta koka oyema te vie pena mamela bapema pena mo na yemba bino vie nini. Trop de champagne ezokota trop chaque jour staff, mais ero au moins 20 soni tamoso kute tamoso na kota ya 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 likampo wana vie mo cross vie atemi kote mo azopanza mo voix. Papa chéri, mama wana ezalaka te, papa chéri, mama wana te vraiment. Donc apesi mbote na bato. Tomoni site oyo babi basite ya impact yango, site ezalaka na makanisa bien. Bosabonner massivement. Naomi Abiba, la grande taille oyo. Hein? Sur la grande tête. Mannequin. Une oh, mannequin. Mannequin. Non, mais Biba mannequin, la star de la prince en plus. En tout cas, vraiment. La grande taille, Bazoua. Bazoua, puis donc, Bazoua, vraiment. Ngoula, moi, si là-bas. Moi, c'est ma belle minene, munene, munene. Jour au bout, mais ça, moi, ma belle, et quoi. Bon, l'invité, hein. Mannequin, Fally Ipupa, vraiment. Blanchard Mosaka, tika makambo wana, natangi nkombo na yo, vi na nga Blanchard Mosaka, wana vi na nga kitambo, po asinga na mona kitambo, wana Blanchard Mosaka aza camarade ba grand frère na biso, e namona ba Eric Gola, namona ba vieux Carlos Kayembe, ba vieux na biso ba Paul la coiffe, wana ba grand frère na ngai, ye aza masana bango ve, tika ofinga Fally Ipupa. Fally Ipupa asala fierté ya musique na biso. Comprend? Ndeko na biso ya mwasi ya chroniqueuse wana, hein, oh oh, balongolaki na RTG, ndeko na biso wana nani babengaki nani, mabole, mabole, tika ofinga Fally nani. Carré Mokonzi la baronne. La nani? La baronne. Carré Mokonzi la baronne. Te la baronne, te na biso ete vraiment. Hein? Te na biso ete vraiment. Donc atika ofinga Fally Ipupa, Fally Ipupa asala fierté ya musique congolaise vraiment. Kozala nominé na babitu award wana eza blague te. Ndeko na biso ya mwasi, osala mosala kitoko, oza oza chroniqueuse oyo nga nasepelaka, mais eloko moboma yo ki impolitesse, hein, ndeko na biso wana mabolin, ki impolitesse ezoboma yo. Ozoyeba so bamikolo te, ozomanke n'importe qui, donc ezoboma boulot na yo, ezokita carrière na yo. Omoi nde osili, hein, soit disant soki équipe, bon, bango baza équipe nationale, nga nde ibenge po so nga nde ibenge, hein, équipe nationale nga nde ibenge. Bale Kardashian de la presse kutu bakufa, bayeba te so bakenda. Voilà, Elvis Yanf, le combattant de la presse, en tout cas, vraiment, merci beaucoup. Bino mon boyo qui vraiment, ba chroniqueur, ba, ba, ba répondre. Bino nde to solo li kande mama ndenge ezalaka. En tout cas, vraiment, nga na fini la nga te, nga na kotisa polémique te. Nga kaka, nga, nga azali na nga na katikati. Ezalaki ka sujet na nga na pesi, bango ba répondre. Question na nga na opposé, bango ba opesa bango réponse. Donc, en tout cas, vraiment, papa chéri, babi, papa chéri, bino dama. Bambote ebele, en tout cas, vraiment, continuer kaka musique na yo, ko répondre bango te. Monika, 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 comportement oyo ozali nango ya kala, continuer nango kaka. Balobi on répond des impératifs par le silence. R déjà, R ozofandi déjà qui mozo répondre bango ndenge silence et ça la bien et ça le sous papa chéri. R déjà so comme sous ko répondre bango pour papa chéri. En tout cas, vraiment, je suis déçue, hein. Bon, bambote ebele, ba nyonso bana poto, bana Canada, Londres, France, Naomi Abiba. Eh, Babi mannequin, mannequin, oh fallait ayemba, la star. Je suis toujours là avec vous, en tout cas, vraiment. Bon, s'abonner vraiment massivement, en tout cas, Babi, nouvelle tendance de Makambo. Eh, boss Sangai, Alende, en tout cas, vraiment, merci, boss. Merci. Merci vraiment, Babi, bisous, belé, na pesa nyonso, bambote belé. Ma maman chérie, fais omana. Bambote na yo ebele, osala Naomi Abiba, obota, obimisi na mokili mpe bato bakoma kosepela na ye. En tout cas, vraiment, merci beaucoup. Merci na bato nyonso oyo balingaka nga, na baoyo balingaka nga te, mais botalaka nga quand même. Bon, mingi aloba eza te. Au revoir, bye. Tendance Magazine, Espoir de Kin, artiste Lembiakador. Merci na mokolo si Alain Ndele, Alain Ndele, Alain Ndele. Nouvelle Tendance TV. Alain Ndele, The King is back. Yo bongo na Espoir de Kin. Bon s'abonner. Ah. Ah, yeah.